Boy, au Babini na fombe Maman Séverine Lukala. Pour la ligne de Maman Séverine Lukala, pas maté, ma solo, Tozarek, Maman Mokoloana, et si la quitté. Tangwana, les autres, je sais pas, Maman Séverine Lukala, Ndenge Bobengati, Tokoba, Namasolona, Maman Séverine Lukala, les autres, et pas naïe, na esika na ya mosala na kati ya biro na ye epai wa kasala ka mosala po ete tokoba na masolo na biso oyo etali bongo sekele Mama Séverine Lukala mbote na yo mbote mingi papa sekele lelo toyei lisusu epai na yo po ete tokoba na masolo na biso oyo na ndenge tosololaki na eteni ya liboso ya emission na biso oyo ezali bongo eteni ya mibale Mama Séverine nayike balingi bayeba eloko nini to kombo oyo babengi vision commune elingi koloba nini. Soki na bili kamuna banano ya vision commune na meka soki olingi na pesa kamoya no moke na bato mingi ba mituni mama toyebaka yo zaki bo surtout likambo etali éducation na résumé na koloba boyeke nzamba pesa la chance na zalaki éduquer na ba grand de ce monde ndakisa lokola Cardinal Malula ye ali moto akina souci basi bakende liboso lokola akina souci na basi bakende liboso azali kosunga biso na formation na biso akolekisa biso ndenge nini ya koloba ndenge nini ya kokoma ndenge nini ya kotambola ndenge nini ya kodirige ozomona nde bango bandokopane sikoyo bachangement ndenge ekota na kati na ngai nazali moko oyo éducation ya makasi yaki na Monseigneur Moke ali penza oyo babengaka oyo abrisaki biso mingi batuli mamo ozalaki teti ozalaki turbulence ndenge tomona koza calme na mwa ya lelo ya solo bato bakamwaka soki natali omona esika na nga bakomi les fruits de l'esprit donc omoni makambo ozalaki nango surtout bamobuku kobunda banini ekoma bato ya paix bato ya douceur bato ya maîtrise de soi Monseigneur Moke kutaki na video kolobaka biso agere contre elingoloba koagir na likambo lingosala okiposa koliobi na olia te okiposa komela te okomaîtriser nzoto na omoni basekele oyo bapesa biso nde tokokaka makambo so nazwi ndakisa lokola Cardinal Monsengo ye ali lelo nga aza moke yaki abe ye moto alakisanga communion bonzambe ndenge okota na bonzambe ndenge kosala ntango ngolala bo ndenge kosala osali neti introspection na yo moko oyeba oyo nasali mabe oyo nasali malamu me na kati nango ezali kaka mibali pete nazwa ndakisa lokola mamazel François oyo tokotika biso na motema mpiko ye nde alakisaka biso valeur ya mwasi moni basi mingi bakolita ta makambo ya genre mokomona akafiera kozala mwasi te ye alakisa biso ndenge nini ya kozala mwasi nazwa lokola ser dilwaka ye penza ser mado ye penza nde moto alongola biso fiere na mokili donc akodiminue na ndenge yalike na orgueil nyonso esili yango bomonaka biso na bomoto boye bozokamwa mama ndenge okoma boye ndenge okoma boye ndenge osala misala ya vision commune ndenge osalaka misala ya boye omoni yango wana papa deuxième épisode mieux nécessaire pour bato bakokamwanga oyo bamonanga ndenge nakola oyo bamoninga misala nasalaka ezali lokola babi okoma nde calme boye nayebisaka bango ezaka bafruit de l'esprit likambo ya vision commune ndenge okoti nango ezali lokola na lopoto balobi plateforme ya ba ONG eza au moins 60 ONG na kati mais ndenge na expliquaki la fois passée tosala misala wana ngai ya lokola apostola na ngai ezali kosalisa nde orphelin alors orphelinat ezalaka na centre ba ONG mosusu ya pembeni ndenge tolakisaki bafoto ya baleleki bomonaki badocteur moko batiki biso toza kosala misala elongo nyonso centralise kaka na kati ya vision commune nyonso centralise na kati ya vision commune maloba oyo prendre au plus riche et donner aux pauvres kozwa epai ya bato ya mbongo opesa epai ya babola bao bazangi merci papa ni wana kobwaka te oyo osalelaka lisusu te maloba wana eza mpenza na ntina na kati ya vision commune eza na ntina na kati ya vision commune kaka te eza na ntina na kati ya bomoi na nga moko mpo soki otali mokili okomona yango lokola mwa injustice bato mosusu baza nango ebele babwakaka na bango bato mosusu baza nango moke bayebi pesa kozwa te mosusu mpe na moke na ye azokabula nga sikoyo role na nga ezalaka na mipesa mpona kosalisa bano bazangi batata na bamama
kozwa na bato baza nango ebele kopesa na bo baza nango mokie me na ndenge nini nakoyebisa bato wana ke bobwakaka te oyo bosalelaka te kosalisa moto papa napesa ndakisa azalaki na voisine na nga moko ye aza na bana na ye mpe ana bamoyen soki bilamba ya bana ne batiki olata atumbi na ye azalaki mpe koyeba nete foti na ye te mais ntango nango mobelela ne jetez pas ce que vous n'utilisez pas, donnez aux autres. Et comme elle a tenu, oh maman, au sakana ngoni, na bite na tikaka na bofelina. Maman na koma eza ba ma papa bilamba nyonso ba ne batikaka pesa repa na ngai. Ngana kozwa ngo na pesi na wazangi. Bande ko bolu. Ata lipapo yo mo loko le kata na mutakola tanga ke na église ya dimanche. Donc il faut pas yo kamata koza nango obwaka. Pardon pesa biso. Mais papa c'est que les ana nuance les alliés ne jetez pas ce que vous n'utilisez plus de nos autres. Mais à la rappel, ne jetez pas ce que vous n'utilisez pas. Et ça na bato mususu ba kozi mususu. Ne loko ko bana so balata na ekututé. Pas penzako. Nde wana pe atala nanu. Donc pas atali loko vanda banda ka bana so mango ayela biso et ça lisaka bato. C'est ça lisaka bato et bon siko interpénétration entre la veuve, ba jeune au bazar na misala te, ba mécanicien, ba maman bipopula. Est-ce que boyo kanyango eza kandele na kati ya biso ko? Boyo kanyango eza kitoko makasi. Na pesa yo exemple omoni na zoka exemple moko ya moke ela kingai na keipo na senga biloko na itex Africa pona nazeki pa kutambwa lolombo ngaza kababenga ba senga na pona ngate pona bana na komi una na bibonukela nga moyen na edeta bana mo felina tout ça habité mama biso zaka na mo habité ni bilamba mike na zuya on otia kwa na luki siko onige oyo eza na ba jeune fille batonga bilamba na kopesa bango bakotongela bana biso ndenge eza na papa sekele soko melinga ata o uniforme bana po batongela bango na yebi place na kopesa bango ta na kopesa bango batongi basibe matériel dilate siko ba wana pe bazongisi so no felina ba mabilanga so baloni ndunda pe na felina bana be mécanicien no mona ata bazo travailler ngana lukela mo ba partenaire o basunga ka bango na betide na bango tous bango fu bangola mwanda bango na batinda ka pe no felina donc on fait les là na milieu bon biso so to tourner wana ka donc moto so fait ça maman la ça qui bona tineki na ofelina mais ngai pe nazo lukele ndeti siko tozi ba belge mo ba koya ko ba aider biso ba tonga école mo ya kitoko ba jeune fille moto na yebi ke école na so ba tongi yango ezali po na orphelina po bana bazanga eloko na ya te bameka kolia bana na biso pe orphelina kaka oto so bokoli osi bakoli tozana moko asala mosala chauffeur c'est comme il disait rakotika pe eloko na orphelina a participer pe Mama Sévérine na mosala makasi oza kosala oza kosunga milimo ya bato lisanga monene babengi Fédération mondiale pour la paix emonaka yo te nazali ambassadeur pour la paix fédération wana eza monene eza na bolingo na bokili bana principe ke soki kimi yali misala nyonso osala malamu bango batalaka bato kosala misala lokola biso wana babino oza ambassadeur pour la paix donc vino mobimba kolukaka kimi ezala esika yo ovandi koluka bato bazala na boboto kopesa baofele blo ya kolia kopesa bango kimi ya papa nde mosala nasalaka nazalaka ambassadeur pour la paix ozalaka ambassadeur pour la paix soki totali tendresse bilei kotanga venir en aide au gouvernement nango mpe epesaka kimia papa oyebi wana ya lisolo moko so tobandi yango awa tokosilisa ngonga émission po kimia eza kaka to mandoki okobeta susu te moto alali pongi malamu ale malamu ana sante kitoko ana kimia moto oyo aza kosala baza kofuta ye mbongo na ye akoki kofuta ndako na ye mpona babesoin primaire na ye ana kimia biso etumba biso ezalaka tosungana mpo moto na moto akóma na kimia ya ye moko ntango oza na kimia na kati ya kotema na yo okopesa kimia na environnement na yo okopesa kimia na kati ya mboka na yo nde omoni susi magere na biso susi magere na yo na mosala nyonso ozosala wana ya kopesa kimia olanda mpe formation moko boye eza kosunga yo mpo balobi pesa oyo oza nango ya moke epai ya bato eza religion moko monene olanda mpe formation
Formation est après. Mais ndenge ka bwana bana mike na ndako biso mama biso abokola biso bobo mama abokola biso toliaka na mesa okoki kokamata biloko opanza te pelepele na biso tokopesa badomestique tokopesa bavoisin. Donc mama abokola biso déjà l'éducation de base na biso chrétienne yango ekotelaki biso. Mais ntango na kosala mpe nini nakomi ambassadeur pour la paix kuna mpe tozwaka formation po omoni okoki kotanga na classe soki ozo maintenir yango te okoka te. Ezali oyo babengi autodéveloppement. Il faut obakisaka mayele po oyeba kosunga bato po so na likambo ya kimia lwa pe ndenge na kosola na baya mike na ndenge na kosola na mikolo na ndenge na kosola baintellectuel eza différent. Ofo ozala forme po message elika. Mais oka mosala na ngai ya sala apostola na nga eza na kati ya bible. So otangi na Jacques omona Jacques 1:7 bakoma mpenza religion oyo eleki kokabela bato babola ezali te. Kasi mama Sévérine osuki kaka wana te balobi tunela biso mama Sévérine malamu entre année 2007 na 2011 bazali komona ye na procès yango lisusu eloko nini wana po bakombo nde epano eleki nini eleki procès wana eza programme cadre de création d'emploi et de revenus. Au moins de la émission, moi misala sur la salle kawana, on a obenga apostola, occupé orphelin, ba veuf, ba mama bikupula, ba mama maraîchère, on a la salle ensemble. Il faut la salle musala les sakangai. Yango no moni procès wana eza programme, eza na kati ya ministère na biso ya ministère d'emploi, travail et prévoyance sociale. Una kokoluka ndenge nini ya ko créer misala. Bonga kuna rôle nange ezalaki directeur expert en genre et emploi. Donc il faut na luka ba moyen nyoso ke projet nyoso ba kosala. To mona pe ba mama na kati. Ozo comprendre. Koluka komatisa revenir ba mama bazana bozumoke. Soto ozana pasi mingi po ba mama bazana bozumoke, moyen mboka etambola te. Bino moko boyebi soki mama osala mombongo bana balelaka nzala te. Donc tokoluka moyen mama azoteka na moke tobakisela ye mwa po amata asunga libota na ye. Mais programme ko monene ezaka ya biso na Congo awa te. Banda na Ouagadougou na 2004 tango ba président nyoso basangani ya pays africain ya oya bambite toluka moyen to combattre pauvreté. Mais pauvreté na biso yango soko tali bien na bozimuki tozaka nango to parvenaka na informel bato bazobika to sala ndenge nini po to tombola misala. Ce qui lelo par exemple mama moko atekaka loso atekaka ne saki moko soki bosunia komi nango mibale eza 100%. Bongo soki akomi nango mibale azoko teka te azwi mwana moko pembeni akreye mosala moko te. Et bon, ce que misato, azui mwana mususu. Et comme Israël mi balé, ce qui azui lisusu ozomona. Donc tant bozo matisaye, ce qui mutu moko a créé misala 5. Bon multiplier en bon monde pour créer misala. Ne musana za osala. La carte à procès yango ozali na fonctionner ko. Nazaki directeur expert en genre et emploi. Ezali directeur kuna kasi ba mama ya ba commune ya Kinshasa procès yango balobi ezalaki kaka na moi ba mama songolo bakalato ezalaki pona Kinshasa mobimba. Mikolo komi na ba commune nyonso na sens nini. Po net nazali ko s'occuper ya ba mama au moins de ba création d'emploi et de revenus. Siko soko tali to kana mokanda na biso ya l'état salelaka ba bengi DCRP pour la lutte contre la pauvreté. Soko tali kuna na kati omona il y a des pauvres et des très pauvres. Vous comprenez? Biso so ba riche te. Mais yo motaka ngasa ba pesa quand même moi on est kala ngandi. Des très pauvres papa bazali. O penza so kaka bana mususu ma kwa singa yake na sobe kola ngumba na ye. Kaka kola ngumba na gambila akalingi bato balele asobi susu akalingi. Omon azaka combien basu 2000 francs. Très pauvre. So mon. Si vous revenu ne ya 2000. So que bi mama oyo to tambisi ndenge bagiraka mwa mokie tolongwe na 2000 topesi $50 omonte ezeli soki tokokontrole ete akokoki kobebisa mbongo 2000 na 50 yango ebele mwaye te nakopesa bango bambongo wana
litomba pese monani litomba makasi d'ailleurs omoni naza susu na procès te mais soki mokolo ezali mpenza ke toyambaka bamama wana ndenge bayaka kotémoigne na kobenga o papa Sekele mkomona na miso na yo ngai moko nakoya kotia mpenza mosapi na kati ya likambo yango mpo toyeba mosala nini procès esalaki na kati ya mboka na biso mpe eza kokoba kaka kosala mpo na nungunungu ya bato toyoti mpe bokomaki kosangisa bamama ta mosusu zoma esika moko ete mokonzi moko ezali koleka mpe malamu wana tosalaka yango omoni bamama bamosu bolembo elaka mona osala mosala omoni mwa mbongo yango kaka yango na kofuta klasi yango na koleya kokipe maladi boka o mama mosusu aza neti kokweya moke mpo mwana abelaki alo baninga ne wana bakosunga bite yaka bakokina kobakisile mwa moke mpo atikalaka na ligne mpo bakweya te bamata ezalaki mpena lokwa mwa tobandaki lokwa mwa bacoopérative moko boye ya très important ezalaki lokola bacoopérative mama Sekele Lutala mois de novembre mpo na yo ezalaka na ntina mpo na novembre 2007 bamoni na procès na novembre lisusu awa na 2011 olongwe na procès bayo kokuta yo okomi awa na jet ya avion ezokumbwa to ya likambo nini. Merci papa Sekele. Okombango mpe batunaka emingi koloba nini jet voilà nga mopela mitunaki na bitunaka mpona nini babouleversement na nga mingi ya mosala esala mois de novembre so tokomi novembre yango babandi kota kokontinue mbula oyo mpe na kotika ya ntango tokomi na novembre 2011 ndenge olobi wana bakonzi bamoni mosala nazala kosala sikoyo wana procès ezaka programme bapesi nga sikoyo programme mosusu programme okombo nango programme national pour l'équité du genre dans le monde du travail balobi naya kosunga bamama omoni bamama mpuna ezalaki bamama général bamama ya bamwa misala bo mais awa bamama oyo bamama babengaka bafemme travailleuse omoni bazaka na bamwa problème mo ebele moi kutu te baproblème ebele baso baza bakalaka omoni mwasi na mobali problème ezali na mokili omoni basi mosusu kaka mpo baengage bango problème kaka mpo amata grade problème kaka mpo azwa kutu adirige problème ngai alokola nzambe alinganga bakasi ngai nalukaka pete wana babengi ngai ya kodirige yango nomoi na kotia bacapacité na nga jet wana ndenge ekati na mopuse ezali avion te ya lokola genre, équité, travail. Et wakati jet. Mais bon, ezali programme national pour l'équité des gens dans le monde du travail. Donc, nous avons lutter dans la discrimination. Nyonso. Bakoko so mama kuta na kanango. To lukananu. Ezali d'une nini. Pour tout le solution. Pour moni président de la République à lobby. Nous avons comme un pays émergent. Pourquoi émergent indicateur mosusu il faut mama bazala na baposte ndenge moko or biso na batexte na biso toza très avancé po totia parité so toapplique loi na biso ya parité kozala kitoko mingi mais toza na kati ya mondialisation toza na likambo babengi ya Beijing au moins 30%. omoni likambo bake nao malembe te tozalaki te tokoma opusana en tout cas biso na Congo basi baa na problème mingi te toza na problème émancipation te mwasi azali émancipé toza na problème nde ya koyiba badroit na biso mpe ya koaplike yango epuis bakonzi baza kosunga biso makasi napesi merci mingi daye na koprofite mpo programme oyo mpenza ezali souteni mpenza na leta ye moko eza te tokende olukaluka koyengayenga te babi bakopesa biso bamoye mpo programme oyo etelema émancipation de la femme oyeba yango uto kondo cardinal Albert Malula Monseigneur Mokepe abeti mwasi te Cardinal Laurent Mosengo pe abeti sete na kati ya bongo na yo mayele koti mingi kasi jet uto 2008 esi tata mokonzi ataki mokolo te mais elali boye ti na avril 2012 nde ezwi mapapu jet etango basali yango ebimaki na forum de l'emploi ntango basangisi makanisi titi balobi te il faut programme moko
pour ça ba maman travailleuse mais to travailleuse aka ba maman te genre ngol ba papa na maman mais discrimination ma cas ces amis qui ba maman pour to créer équilibre genre moi il faut que symbole la kamalamu genre moi dans la classe masculin féminin ndenge ka olobi wana ko ba tuso ka genre suni ko ba ba masculin féminin la maman voilà y a la complication te yondo yebi alors tant que ba sali yango papa au moins il kamba sali sika et ça dina ba moyen humain te moyen financier te donc moyen pesa matériel pe yaki nango te alors ba mama ba ya nango ba kaki wati bango ba bunti bazwa kite mais le quoi baba si mayele le quoi to ko ba bonata nga le quoi ya nanga mama Lisièvre ye mutazali DG ya ONM alumba ba nomé itikali vide be kotia mama Solange Kambidi ye pa meki kotia arrêté boye papa banzala pe ele kakape ye pe a eu chance ba nomé akomaki directeur de cabinet ya mama Lukiana madame Lukiana tango azalaki na ministère ya genre donc il kotika na ngoka ko moi polele bo ngai tango batiaki ngai awa papa bato basekaki ngai balobi babwaki na fulu isika bikauka bon on a dit na zaki na kimia moko moi isi wango mais na fulu pe so baloli boye o loni ndude botaka bien mais wana ko sabe na ko sabe moi misu makasi ka ka po bato équipe pour la teme na sa monte maso na valinga na sali ko bon nasali ko boni po batianga wana mais ko eza makambo na posa ya kosunga ba mama na bi na komibwaka be kuna to kotala papa na bundi na bogisi barete to bundi ko to ko loba boye e komi mo elengi to kotinga na bi na mwa malili ko kuta la biro boye nani azamo kambi ya yambo ya jeta mukambi ya yango jeta ezali ngai mokontinanga monene kwa zo sumanga makasi ministre ya biso bahati lukoyo yende wana penza mutasumi biso makasi accompagner biso na kobongisa ba mission accompagner biso na kozwa ba arrêté interministériel accompagner biso to kompe na ba prime donc to komina ba moyen to zupe moi ba ordinateur moi biki akokomela nde to bandi osalisala biso sai na conseil technique na biso ba ministère msese osunga biso to kotambola maleme elike anike pona ngai to suto mati pe na rai 13 jet ezali lisanga oyo ezali kotala kaka makambo etali na mama oyo basalaka mosala pembeni ya bapapa kasi bamama ngo basalaka misala pembeni ya bapapa bino na jeta boza kokengele mpenza mibeko nyonso oyo etali égalité équité parité genre dans le monde des entreprises mibeko nyonso boza kokengela ngo malamu oui. Au fait, le rôle n'a pas des années yango. Le rôle n'a pas moni ba ndenge ba bengi na lopoto ba pesanteur les ébélés. Pesanteur na zo pas pesanteur repoussa et ça a super côté ma passi et ça quoi ba pesanteur socio culturel. Ozoma mibali déjà mutu na bango na pese ya no. Au moins ba proverbe na sonenge zalaka. Au moins ça tonga kamboka te. Ata yo mo. Banda ya mukie ba ko ba ne mo ça tonga kamboka te. So kana yebise ngana ko motonga ba échanger. Vous comprenez? Il y a voilà ce que biso to bandana nanu. Donc normalement pour mboka penza et quand la dimension genre, il faut to bandana l'éducation biso mamane to za ko éduquer ba na biso, ba mona ke moi si mon bali ba bato. Mais ba différent, auto wa makamna ngo section spécifique. Na pe exemple, et ça na convention. Oya oité pour moi si na mon bali, ba ça musala ngo elongo, moi ça za pe na droit bota. Pourquoi on a des capital humain où il y a la République et aux Andes, nous avons fait 60 millions d'habitants. C'est comme moi, si tu as il faut que ça y ait une semaine de coquille et un paiement. Mais les alliés qui sont à payer, ils vont avoir un bois. Biso de toujours protéger, sont la zone qui fait que ta poste est ceux qui na mbulo ya azo ke robota wana ape na projet annuel il faut participer na mikolo lelo mama ngaka leka mama ya genre ngaka leka na Sénat kuna pona code de famille tangu ya boti wana faut pesa ba avantage na nyonso
et puis kopekisa que moi sur bazosala neti baza koembauche bato baloba oyo aza na zemi ya koya te est ce que kamon bakise me ozate donc bakabiso toprotégeaka bango donc moi sur alike mosusu omona kobota te otuni nini o chef nanga aloba mokona ozwaka azemi na longe mosala non ebongo soki ya boti te ndenge nini tokoma ebele tokomi ekoma marché ke tozalaka ebele boya koinvestir epa na biso donc moi si tokoteya ye po amonake kobota wana andambo te au contraire il faut l'état lengela ye puis aza komema moto oyo akobongisa su mokili ya Congo nde mosala tosala oyo akobongisa lisusu mokili ya Congo une gouvernance sociale et responsable est-ce que eza koexige mpe égalité des chances pendant l'embauche ou bien l'avancement en grade pour la paix à moi si pas je payer fonctionnement makasi bonne gouvernance personnelle soki olobi bonne gouvernance sociale kuna na kati wana toza kotala wana généralité moto azala na salaire malamu asala boraire na ye ya travail ndenge elongobani et puis azala na sécurité sociale nde gouvernance na sociale yango wana alors tant toloba ba équité à l'embauche équité na avancement à grade équité na kokonza des postes de prise de décision souci na biso ezali nini badiférence oyo ezalaka napesa exemple kala te peut-être bomona tosaki atelier ya monene mpona koengage 1000 inspecteurs ocomprendre biso sikoyo ebeni batoyi na biso soki olobi kamba moko toza koengage 1000 inspecteurs tala mibali ndenge bakoya biso sikoyo toluka phrase moko yaliki bamama mpe baya par exemple les candidatures féminines sont encouragées inspecteur akasi mpe bazalaka ozo comprendre so tolobi na bango te bakoyela te ozomona nyonso wana bapesanteur mpo eza na eloko mosusu ndenge bavokoli mwasi ndenge akokola biso ozwi chance wana kozwa bato babiso na ekende liboso mais eza na basi mosusu bamona bakwa limite na bango ya quelque part akokenda susu te ou bien mibali namonaka bazalaka na makasi wana koloba onga banda kala na omatata atokafana komona chef vous comprenez? Mais moi, sur la chef, on place nazali non. Il faut on a sa capacité na yo. So on est capable. Nebi ba maman surtout dans l'hôpital na mona rombi. A forma kamibali nyoso ba lekaka wana. A forma ka ba ya tikala ka wana. Mabe. Il faut aloba amada apusana. Bon on a likambo etali ya ko ba poste de prise de décision. Wana penza eza penza motu ya pona biso. Tokoki kobundana sawa tititi mais ntango bakozwa décision soki oza te tokolobela bino aza te à moins ke tokomi na mibali ebele oyo bagenre tokomona mona baministre omona bazodefendre te kambo basi et tout ça wana c'est très bien mais normalement il faut torespectaka 30% wana po toko bakei na kozwa décision ya mboka mwa 30 wana mpe ezali lobako ebongo tolobi ti parité omoni parité tobeli kaka toservo eza na papier bo eza kitoko makasi misikoyo bana twekangama mwase application yango ezala donc so tozoguide malembe yango momoni audit ya genre efo ezala bacontrôleur ya genre bazala po tosalaka makambo wana tokendaka na baentreprise bakoba koyamba biso ndenge balemaka bainspecteur pourquoi na kati ya jetawa boformaka mpe baévaluateur d'intégration très important omoni papa même ndenge nga nazoloba awa ndenge yo ozotunanga mituna bato batuna pichara yango pesa eloko nibamba mpe babandisi makambo ozo comprendre même bato ato engagé awa il faut mise à niveau ezala po eza lokola omoni genre ndenge ebandi ebandaki kosoka mwa mouvement nsima lokola mwa étude nsima sikoyo komi bascience il y a des doctorants en genre mais moto ayebi de genre yango te il faut nano kotia ye na mise à niveau oforme ye alati likambo ngo lokola ya ye nde azwi sikoyo makasi ya kobunda etumba ya équilibre homme femme nde azwi makasi ya kobunda etumba ya équilibre homme femme mama Séverine eloko nini mpenza motivation nini mpe mikanda nini eza kosoutenir genre na oyo etali bongo jet wana mpenza nde eza très important toza na mikanda ebele kobanda nanu po mibali bazala matata te okobanda lopoto boye abandi konika yo abi wapi mikanda boza nango toza nango d'ailleurs mingi na niveau international oyebi république démocratique du Congo ya sa ratifia déjà convention babengaka convention contre
l'élimination de toutes les lois et la discrimination aussi à l'égard de la femme. Biso si to signé en 1979 sur le bas discrimination sur moi c'est cause à la tête. Vous comprenez? Les alliés ont protégé biso. Donc le on a sauté na ba programme d'action à Beijing. C'est à Beijing tant que ba ça na ka malamu pa liboso wana. Ba zo ka ba loi déplacer ba 30% d'ima. Yango payer pour protéger la biso. Surtout que to longo itozui ba déclaration objectif ya homme D. Ozomona wana eza lisusu eloko moko eza ko protéger penza pour il faut to lobaki nini en 2015 nzale sila ekoma boy nan to komi na nango pete to ko donc et protéger ka pe biso. Surtout longo wana to komi na ba convention ya organisation internationale. Lokwa na yebiso bo. Surtout du convention numéro 100. To signer yango elobi égalité de rémunération. Donc surtout ça na yo nanga to sala musala moko to za salaire ndemo. So comme yo yelo kwaza moi si to diminuer ngana kote mana bisi convention ça. Vous comprenez? To za convention na sur quoi 111 discrimination dans l'emploi professionnel. Donc bozo ça misala mona yaza moi si akokende formation na Genève pour la pas ça moi si beaucoup le baquet accueillir pour y ngongana kokende kokite ou bien hier pour le moment à Coxina Bamboula il faut qu'on se tape pour ça va on tape des formations place il faut bien se tourner dans convention les autres protégés tout ça sous la convention de la 156 travailleurs ayant des responsabilités familiales na code na cezalaki yo directeur nga directeur yo ba kufuta moi si ba futi bana bo ka ba futa ko bana bana nga pe directeur donc la responsabilité familiale il faut que pas ça peine pourtant il classe ndenge mo to bani musa ndenge mo ndenge ba futa ka yo ba futa ka bamba ba futa nga peta ba futa pengai ozomona alors to za pe na convention to bengi 183 on est sur la protection à maternité ceux qui mbok ezo protéger maternité basi bazo boya ko boya ba boya ko bota titi to kozanga bato on a eu ça au Congo ndenge ya RDC même temps ozoma bitumba kuna na este bande kwa so bana pasi atuka to motema na bino soko muni temps ba ko violer basi papa ba violer rato ba violer non baza ko bebisa appareil à reproduction ozo comprendre ngo pour bato ba botana ti pour ba yebike on eza capitaine ngo munene lelo Chine na ba milliards bato na ena renyaka pour armer les bato mukete. Alors, biso, il faut te protéger maternité. Moi, c'est un sala, sur la boti. Puis si est tango, à bébé, à so, il y a continué ça, puis si il y a avantage, tu as protégé, ouais. Et si il pète, tu as une recommandation, il y a OIT na biso, il y a OIT international, qui recommande formation. Tu as une avis na biso, il y a conseil national. Pour Awezalaka. Pour les camps de décision, il y a un programme il faut conseil national à vendre. On a bien un tripartite. On a un employé à Zali, on a Zali, syndicaliste à Zali, on a un camp. Ce qui va limiter, on s'en sort. Attendez, tout ça, il y a un forum national emploi, et Zali, le roi du Cambo, et ça, il y a un modèle sous son emploi dans le Congo. Il y a un modèle dans le Bisso. Tout ça, il paye sous la constitution dans le Bisso. Il y a qui tort. Basi mingi bawela kaka article 14 ngala bana la 13 la 13 kuna peza ba lobby ba boy discrimination nga bandela wana bona ko kwela parti donc ozomona alors ko longola wana tango basali programme to ça arrêté ministériel ou exibition awa arrêté interministériel ngoloba ya biso ya emploi no ya budget peut quoi ko pesa biso mbongo. Tous ça peut contrôler la finance. Donc les éléments, les mon bimba na likambo de tout ça. To ko landa loi. Vous allez ko landa loi to ko lika pe premier ministre na biso azape premier ministre moko genré bamba de moni très to ba ça très genré. Très. En tout cas papa watata ponyo esalema pote komala nango na kati ya motema talobi monsieur etikali nango lisusu sekele te o alter seyaki angindi na mayamaya mopepele kaka bisika nyonso ye alingi walter ayoka
mama nsango ngai ekufela mbwa mopaya kaka nde amelaka yango lelo nayebi esalema po te bomala nango na kati ya motema.